congofrance.com. Allô, monsieur Zodi Pumba. Oui, allô? Tozana Batawera sur place. Ah oui. Allô? Oui, on a profité par rapport. Oui, par rapport à concert, il y a Kofi Olomide ou Abengisaki Wera. Tu as une chose à précision surtout. Pourquoi Wera a quitté? Et Wera son encore kendete par rapport à clic ya Wengine Bazak na Bajibe Piana. Et balaki da fo akende concert wana te. Donc bat nyonso bandako loba loba Wera son akobeta concert wana. Et balaki nango lelo Wera son abozana podium wana te Kofi Olomide akobeta. Mais on s'attendait à une Mouninga Bengisie quand même. Abozate par rapport à que azomona da ke bakoki kosimbise touche par rapport à moni da ke badaki click bango badaki click a wenge jamais akosinga jibe piana alokisa masoni ye amata podium o Kofi Olomide azali tata tali click nde bazaki na ba Dolph Mingez bazaki bango solo ba président jibe piana tali ngala kozana concert ya Kofi Olomide amoni moyena zana podium wana na mata podium wana ezali te. Ah bon? Ouais, par rapport au monde en paix, tout le monde a joué ensemble à Babengisa et joué ensemble Babengisa, autant tout le monde a jibe piana à Boana Kina Moasni, Bakabona Kina Moasni, et tout le monde a Moasni à Balaka Didi Kinwani, a Bengisaka, à Bengisa, Bamisien, Baba Kester, Bamisson, Bazalaka, on a Bengisa, joué ensemble à Boako, qui est par rapport à Talaka, Nene Bazaka, Mouninga et na Winge jibe piana. Oyoka la jibe piana Bazoka, na Kofi Olomide amoni ngasoki na ke podium wana babomona lokola atrike bango na wenge. Donc lokola Weranson a kansa Kofi Olomide a kosimbise touche ya wana kete. Ayebaki bamona ki bako simbise touche, ayemona ki bakose touche ya wana kete. Bat nyonso bandako loba za bandolo ba Weranson a kozala yemoko pe na mutema na yebaki ke Weranson a kozala te so ataki na mutema ba Weranson a kozala Weranson yebaki Weranson a kozala te na concert wana. Oto zama bata wenge nyonso awa ba yebaki da Weranson a kozala te na minute oto ba boye concert ezobeta ma Weranson a podium a kozala te. Mais tout le monde a Kofi Olomide a se préparer à même na kata répétition na ye. Kosala banzembu ko répéter banzembu Wera, mais pourquoi kete monter que ça peut pour na okitsa musique congolaise Wera Kofi Olomide a sa mutia malamu abengisi muninga na ye quand même. Soko tali banzembu no répéter banzembu weda ki ya wenge akala Kofi Olomide soko tali depuis kala abandaki pe ko envier que azala mwana wenge na click ya wenge depuis kala ebalaka ndoluka akota na milieu o bana wenge bazalaka. Yango moni amona kili dusa ko kotanga moni bazo bebala na jibe par rapport ne tozomona bakankine ezali mikolo entre jibe piana e Weranson to moni mosaka zolo basaka rafa zolo ba alingaka popina dusu wana mais Weranson ye moko na mayele na ibaki soki naza wana bakoko simbisanga pe touche na apart wana na kuiko mata podium ate ko camarade na jibe piana to betale ba podium mo to voyager ba bien moko to sala makambe belé jamais na ko mata podium wana ya président Kofi Olomide. Bon, siko par rapport à Kofi Olomide, et bon, siko ce qui Wera pas bengisi, donc il est pas au Kindete alors. Ndenge to mona ka ndeza bongo par rapport ndenge jibe pena okana tena na Kofi Olomide na limite Weranson pe akoki ko bengisa akoko bengisa Kofi Olomide to ki Weranson akobengisa ba Dolph Mingez akobengisa Dolph akobengisa ba ya kriko balaka moya wenge. To mona ngo za Weranson abengisa jibe piana ya abengisa papa wemba zalaka ya podium wala mata podium. OK, il y a toujours sous question oyo parce que au moni culture nabiso culture musicale nabiso la musique congolaise nabiso il faut yebake ceux qui batu basangani te et ko sala bien te mais Kofi Olomide a eu quand même initiative ya malamu ya ko sangisa ko sala ba featuring entre bango na bango ba congolais entre bango na bango ba congolais pour na ba yeba ko matisa mais yo mona ke ba je oyo Kofi Olomide ko sala ngona sima et ça ndé pour na ko créer sur polémique. Bon, on a ngala koloba
featuring oya beta na ebite we ranson pe ba featuring na ebite ako calculer featuring na ko follow mide na limite na biso we ranson ako calculer featuring to mwaki featuring papa mbasaki na jibe pe na featuring simba so pe we ranson ako calculer featuring azo calculer featuring beta ala featuring ako beta na ready à misi to da azala featuring ako préparer un jour to yebi we ranson so tebita ko beta na camarade na jibe piana na limite fitting onengo lobby ko follow mide angata bazonga na bolingo na limite po ba tnaso ba bida ata we ranso na pesi bolingo suka lango ba obebana suka lango ezala mbutu ba obebana ekoma na parquet we ranso ni ka boy na makamuke ekoma na parquet boy na boy ne ko mata podium wala boy ne ko ya concert wana donc bato maison mère baso bangande parquet ya ko follow mide un jour éviter na bango bayebi ko follow minenga za ko follow mide boko banda bien suka na bo bebana osana bato maison mère wana ndenge ozoyoka est-ce que nani we rasali malamu nenga ke concert wana te ou bien bazo discuter que we rasali mabe bango ba mona sali bien bata maison mère bango babi asali bien bata maison mère bango yoka bango ba lobby we rasali bien ah papa oui papa we asali bien pour nini asali bien boye we jamais ko mata podium moko na Koffi Olomide parce que jibe penza masa na ye ya mi o bazaki na ye par rapport ya ndenge ya wenge jamais ko mata podium moko na ye po viona za mutabuzoba mais bango bazoloba soki akomata podium wana abanda mutaliboso akobengisa waze kwa soki akobanda kobengisa waze kwa mutaliboso abongisa wana waze kwa après bango nde batasima yango wana we rakete c'est ça voilà babi soki akomutaliboso bamoni abongisa soki abengisi waze kwa mutaliboso après bango nde akobengisa bango mbala nsima ok mais ça paye bien au wera à lobby parce que il faut donc que bongsana nous na mutu o bosana na barankine proche après bongsa na o bosani barankine lointaine voilà bakena bango te bamema ngo te base moko bato baluka na internet baloba te eyebanaki nango yake bata maison bandolo bango bato bandaki prêt tomoni so otali nzembo oyo Koffi Olomide ando répéter nzembo pe ya wenge akala po alaki na posta susi na ye ezalaka ke azala na clique ya bana wenge nde badot mingi bazalaki na clique ya bana wenge tomona bamisie ebele bazalaka na wenge mais nayokaki mpe abengisaki mpe Fally Ipupa est-ce que Fally Ipupa aye na concert yango Fally Ipupa ye te babwakisi ye alors wana nayebi te Fally Ipupa mikolo tomi wana nayebi te nga nayebi kaka maprogramme oyo tozala bata wenge mambo bazoloba oyo bango bata wenge totevandi na bango na minute oyo bazoloba tovandi na bango bazoloba ke soki ye ayebaki bongo baabengisa po tomoni we ranson abengisa deux artistes abengisa papa wemba abengisa jibe piana soki pe mutaliboso nga banda pa abeta double concert abengisi mutaliboso waze kwa deuxième nde we ranson wana ngaka mata podium oui oko pasinga muta wenge na tuna ta des questions par rapport ya makambu ya papa na bango we ranson bata wenge bango yo allo muta wenge ouais bazolanda yo na www.congofrance.com yo na minute oza ko représenter wera oza ko représenter orchestre na bino eloko nini okoloba déjà na bato baspiraki keno na soir oyo wera som na Koffi Olomide na même podium bon na minute oyo biso tu toza bata wenge par rapport ya jeune na ndenge ya sensibilisation tovandi apona makambo oka nde tozolobela yango na makambo oyo Koffi asalaki fere donc biso tosepele nango te ye mobimba esepeli nango te donc wera akoki jamais komata podium tant que biso oyo toza tokopesa ye programme ya mamutunu ezokende donc jamais akoki komata podium wana na ndenge ya ta normal wera alobaka wenge eza ya bafanatique donc ayokaka biso na par rapport donc biso lelo tovandi toza kutu liboso na ye awa jamais akoki komata podium wana donc concert wana tokende concert wana te akomata podium te bino bafan décider c'est ça donc bafan ne décider
jamais akokomata podium wana. Atorganiser par rapport à fanatique. So fanatique to décider yango wana. Ah, ils avaient payé pour la rancune, il y a Ferrego là, c'est ça, les Bakangisa qui est. Ah, yango wana. Ok, deuxième question, Ezali, est-ce que Moussou Souboza peut espérer qu'un jour, Kofi Olomide a featuring na Weranson? Ah, simate tagi ya bongi lona wenge te po ya kabula wenge soka za côté ya jibe abongi c'est ça côté ya wera abongi do ye faza kala na katikati do ye za mutu abuzoba do soka abongi si côté nde biso beto ndimiye ndenge ya ta normal do ye faza kala na limite ko ya za nango mutu abuzoba nde nini Mutabuzoba ndenge nini papa expliquer biso nanu mwa makamango kwa za mutabuzoba faza côté yo a BBC so koto a BBC la biso tolinga moto aza na katikati te do aza la koto a 5 batu do abeta fitting na moto ba pe bisa banzema moto abeta fitting na mtango pesa banzema wase kwa do soki alinga na fitting na banana wase kwa après asanga na biso. Merci beaucoup papa Mutawenge. Allô message Oli Bipumba. Oui, allô, siko na minute oyo. Allô? Oui, na minute oyo kolo bana bato oyo balingaka Weranson na bato balingaka Kofi Olomide baso na Congo France. Okolo banini? Ngana kolo bakaka Kofi Olomide asalaki oyo yamuna kosala abengisi Weranson patali par rapport ya wenye ndenge bazalaki tomona Radolphe bakangamaka mingi na président JB Piana kaliso ndenge bazalaka na makamno telekaki Weranson amoni na ye na ba fanatique ne po kiasi ya Weranson ebenga maka ya ba fanatique ko Weranson azwaka mintia par rapport ya ba fanatique yanga moni ba fanatique ba yebisi a otendete ba yebati da mtongo tim se pe touche yanga moni amatina bono ko le concert batnyoso ya wenge na yebisa bango kaka Weranson amoni na ye ba fanatique ayo ti ko ba fanatique ba yebisi Kokolo minda mona o mutema pasi te bata kopia quartier la tia ba mona o mutema pasi te ba créer la loko te ba créer l'on peut baisser ba créer ranking te donc cric ya wenge ya cric ya quartier la tia. Merci beaucoup papa. Merci vraiment monsieur Soli Nkum. Merci. On ngopesa mambote na bato ba ebio. Na ko pesa na mbote na Fani Bongende la coupe de Paris muto asili bandal Fani Bongende na kobo sana te ma lo rita Congo lia na kobo sana te vena nga Corneille Ilunga na kobo sana te Corneille vena nga Jubilé Martis bato nyok balanda ka biso vraiment merci te bango mboti. Merci beaucoup, au revoir. Merci. Amici FS Alliance Bana Dijon Bana Chambéry Suisse Grenoble Bona Ronald Bosangana Boya et Pelé. Les 30 événements mbangé na soirée na kata Lyon 10 Banane plantain. Venez nombreux à Lyon à la soirée Makimba le 30 Touzalawana Bana Lyon soirée Makimba. Le 30 décembre à Lyon, soirée Makemba. Ils ont mangé la tête du poisson. Boye Kolagokwea. À Paris, à Saint-Étienne, à Dijon, le 30 décembre. Le 30 décembre, c'est un événement sur l'événement. Ça va Indamabe, donc Boye Kolagokwea, c'est du chaud, c'est du lourd quoi. Cette fois-ci, 8 fois-ci, 9 fois-ci, c'est la soirée Makemba. Maman Balingaka, Makemba. On vous attend tous à la soirée Makemba le 30 décembre. Maman champagne, na yé mon grand prêtre mère. Maman na biso, Dieu merci. Si c'est biso na biso ali boya, tout travailler le 30 décembre. Le 30 décembre on travaille le Likemba, c'est ma Likemba. Soirée ça va moko le 30 décembre parti mbenganya babi parti mbenganya donc leader micro yende makambo. Alors les 30 bana Saint-Étienne, bana Dijon, bana Grenoble, Mystère Seattle, na kata Lyon le 30 décembre. Mazoli Mayemba, benga ba mama tu ya selfie tout dans les 30
la soirée Makemba. 30 décembre, soirée Makemba. Le 30 soirée Moko, les 31 bisous église. Une église, il y a un problème dans le Seigneur. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, on a un plaisir makasi na sepeli enfin de Boss Brother TV écoute na satellite. Donc, ils ont Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc, nous avons na télévision à TNT, décodé à TNT, bolanda de Boss Brother TV. Mais bon dimanche, Saint Thomas, collègue nanga bodo, il m'a PC la siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que Binomo Bomoni, collègue Nanga Bodo, a PCLI. Alors, Bobo Santé, Boss Brother TV est toujours disponible dans le décodeur CPLA TV, canal 121. Tout ça toujours dans Facebook de Boss Brother, vous s'abonner. Tout ça peine à YouTube live de Boss Brother, mais tout côté sur le satellite Kinshasa, TNT fréquence 658. Donc, Banakin, Banapoto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Bolanda Bisso na Happy Box TV. Ça veut dire décodeur Oyo, ils ont la chaîne tout le monde entier, surtout en Afrique. Happy Box TV, plus de 400 chaînes. La télévision autrement.